Bonsoir bandeko na biso. Na ye lisusu liboso na bino po solola muke makambo ya mboka na biso Congo. Po na minute oyo na ligue makambo komi okende eza penza bien te. Donc na minute oyo na mboka batu ya FCC na cash ezosimba penza te. Po na nini? Mikolo yo président il fallait nommer ba place na ba usine ya l'État. Ba place où il fallait nommer de ko tala ke FCC apesi IDPS na MLC à Vital Kamerhe 10 places ba nommer c'est 40 usines ya l'État dozala nango bape bango ka 10 ba nommer mais na 10 wana sikoyo bakaboli ke 4 IDPS reçoit na MLC na Vital Kamerhe 6 et que na FCC bakaboli bongo na 30 etikali sikoyo bandeko na ngai tout FCC mutarozwango. Donc FCC a renommé na 30 usines ya l'État etikali a renommé bato ba recommandant na tête. IDPS bapesaki 10 mais na 10 wana ya renommé 4 6 et que na FCC. Donc ingelo ba ke FCC en tout azana 36 usines ya l'État na maboko na ye. Siko batikeli IDPS 36 places ya renommé batu ya CC. Donc batu moko do kolo ba ke musala na bango penza eza na impact te na kati ya masolongo ndenge rebetama. Yango siko nga zo comprendre te bandeko na ngale do so na no likambo na ya ba election pe ndenge lekaki. Po do comprendre te sikoyo na momo yo na kini biloko emati cher makasi bana liboso na 100 francs bakoso mbata 3 4 bajoka lelo 100 francs mona kosombela ngo bajoka moko biscuit ya ba 50 francs eza lisusu te babombo ba 50 francs eza lisusu te. Là, ce qu'on a compris, IDPS, et soit qui pouvoir et lobby que doyer peuple d'abord, bande de konanga. Et là, il faut faire le lango penda misu. Surtout bino bateau boana kine, il faut faire le lango misu. Pour ça, le mot normalité que mboka na biso et koki koza la diriger boye. Dans mboka moko kitoko, mboka moko munene, mboka moko tonda na babiloko. Donc problème nanga siko ezali awa na 4 places où il place ba PCA ba lobby ke place ya kundu mamba papoyo wazala na Lubumbashi kuna IDPS ye ba opese place na ye batwana fa ba sololango Felix na Kamerhe batala banani ba renome mais siko lo ezali awa ya mawabande konanga blaga pa il faut penza dotala niveau nini kine komi na point moko bande konanga so omoni yango mawato natali batunde ba osomba biloko na marché na ba video na leli natali bana 10 ans ozomona mwana 10 ans atesa kapundu na muntu alokende oteka po balia ya normal te biloko eza normal te ke dozondima na ba 2020 kalate ba 2021 ke bana biso batekaka bana biso batangaka te eza normal te na mboko oyo ke ozoka na famille mutu batu bazoloba mutu fa kipe ye moko omona mwana 5 famille kipe po mama zo mikipe papa zo mikipe doso beta basangisa biloko yango ekokate eza bien te. Donc bandeko nanga nazoyaka kapona senga bino ke dotika ba distraction doza nango dotika penza ba distraction doza nango ya koswa na biso ba musicien ba théâtre bo na boy domeka nanu kovanda na mesa dotala nanu makambo ya Congo docha nanu Congo na centre ya Marambutu dotika ba concert ya Fali dosa na lobi te ke dosala ba marche te ba marche fa dosala ngo na lobi te ke dotika Fali abeta na Londres te mais dozwa komba na biso do matisa ngo na niveau
donc soki kesengata ke odosala bacotisation dosangisaka ata ba 1 euro mpo dotindela ata mouvement moko boye na kini ebanda koteya bato na kombo oza nango mpo oza na eloko mosusu na kini mpenza bato bacomprendre bien bayebi wi bato ya poto bazobunda bayebi bien ke bato ya poto bazosala tu ke makambo echange na mboka mais dokoloba ke doza na ba 40% ya bacongolais bazocomprendre bitumba na biso te bazomona ndeti ezaka po bitumba miziki bitumba ya personnel baomona ngo bongo mpo biso esika moko mpe tozolakisa bango bongo to nazosenga ke dovanda na mesa dotya mayele na mesa doresone ndeti bato dotinda bamessage oyo na kini ke jeune ntango avandi ayoki yango cerveau mpenza esala alobi te message euti poto badiaspora mpenza balobi boye donc ndenge elobaka likambo yango eza boye mais soki kaka tozalaka na bamessage tozokofingana bamessage taleti nazotala sikoyo bavideo oyo baosala na Londres ozomona bagene ebele na bambeli eza eloko moko ya bien te lelo talaka odomiboma na wana kaka biso modokolela kaka biso mofado osala cotisation mpo ebembekinde bien kini belosonga bele na poto donc eza eloko moko ya bien te ifaa domilingana ngai président Félix nazosengo mpenza banda kotala peuple mpo une année 6 mois makambo ebele okokaki kosala ebele soki osala yango te esika mosusu mpe eza motema no moto ezokoboya kosala yango esika mosusu mpe oza na bakale mais dolingi domona ata geste moko moke mpo ntango président to ayaka na pouvoir ata loi ata liloba moko akoloba bom tomoni yango awa na bacoronavirus ya Trump alobi eloko moko mabe bourse ekwei baeuropéen baaméricain bango moko bourse ekwei lobi nango Trump abongisi maloba ne bom bourse emati donc enge eloba ke président ata na liloba ata sali loi te mais na liloba soki alobi yango mpenza na kati ya motema ayebi babuto akoki kosimba esala eloko moko donc losengo mpenza président Félix bitumbu papa Etienne Tshisekedi abundaki pesa ngo honneur pesa ye honneur oyo papa wana abandaki kokanisa jour akokufa bacongolais bakolata bilamba na ngai bacongolais bakotyanga na motema partout moto oyo komona Tshisekedi akoleka congolais akoyede ye mais lelo tozokóma na point moko boye tozomema kombo papa na yo ke ndeti biso bacongolais tobanda konila yango ekóma ndeti ntango mobutu akimaka avant mobutu lelo tokomi kolela ye mais liboso so tozonga basima ba 20 ans passé ata bazanga mobutu wana bandaki kobima te bandaki koboya koba onga naza mwana mobutu onga soki naza nani mpo bandaki oyeba ke soki nabimi le mosusu eloko esimba te mpo kaka na kombo ya papa donc dosala tout ke kombo papa Tshisekedi Félix dobongisa yango okomi président eloko papa no alingaki bien ye be mwana ani moko akoma ndeti akomi te apesaki yo lipamboli okomi na ndenge okoma te ekoma nango histoire eleka mais na minute osalela liloba papa na yo peuple d'abord pour ce peuple d'abord lelo osali yango nakosa te en 2023 yo président na ba 2000 soki 50 kaka yo moto ozala président mais soki ozosalela peuple mais soki ozokende boye nakosi yo te président Félix na 2023 oyo na ndimi te ata député okozwa obe mwana no moko boye kote na politique na ndimi te ata ki député akozwa ngo na ndimi te donc dosala tout sala ba réforme bien mpona mboka tala dollar ndenge mati sala tout ke dollar ekita ekola fufu ekokute ba 200 francs te baolia nini bakokosomba fufu te bakokosomba telefone te bakokosala eloko te bato bakolia ndenge nini donc sala tout mpenza ke bato wana pepe na yo bano ya yo bazwa kimia
talela pepe ya yo tambola ta Congo makolo car Kinshasa te tambola Congo mobana makolo président Tshisekedi tala mboka ndenge ezokende mboka etambolaka bongo te soki biso bato ya libanda dozotaki mpo doyebi domona tovandaka na mboka dokolinaka mboka oyo domona mondele ndenge azobima mboka mindele aza bafoti ebele ata bamindele eza teke mboka mindele ezaka tout ekendaka normal mais omoni ke bato kaka na susi ya mboka na bango tandeti lelo wana coronavirus na bana mindele na bambala bango tu bazosala eloko moko donc président Félix ede mboka mondele azolakisa mwana ne sikoyo ke Europe eza na problème Europe eza na pota falo ede Europe bana mindele bazosala message tokokweya te donc il faut tolakisa mpe bana na biso ke Congo eza na importance moko Congo eza na makasi moko do fa toyede Congo wana po ekweya te po biso tokweya te lokozala te kaka moto akokesi 18 ans akomi bule fana kende poto moto asali 18 ans akomi bule na kende poto so 30 ebeteli na kini mbe na Congo akomi na mopoto te akomona ke motu vie esili ya normal te eza normal te na 18 ans motu fatanga motu fasakana po vine après na 30 ans okosala makambo na ba 25 ko banso mais biso na Congo wana mwana deja 15 ans akomokanisa vie moto akokola neti tata na bien te dodo ede pepe na biso président Félix président Kamere sika na yo pe soki makambo mbongo wana osalaki yango senga pepe pardon ata soki okozongisa no mbongo yango te mais senga pepe no pardon po mboka ekende liboso koza pe normal te ke mbongo ezobunga na kesi ya leta moto azwaka mbongo ayebani te mais bato bakomandaka kesi yango bazali donc soki bato bakomanda yango bazali nga bake bango bayibi yango donc fa tosala tout totika bacha bacorruption totika konyokola pepe wana biso toza pese important ke koleka baisraélien koleka bafrançais koleka baallemand koleka bato ebele posomwindo bomona bakombo badesider wana o badoke bamindele bango dotikango mindele abangaka poso oyo ti bomonaka ke baprésident na biso boyoka message oyo mpenza bien ti bamindele balingaka bavuka bino babangaka cerveau na bino babangaka poso na bino babangaka force na bino bayebi motu mwindu force nini aza nango na nzoto bayebi motu mwindu mayele nini aza nango bayebi ke soki totikeli bato nzela esili po biso moko tovandaka na bango domekaka bango domekaka na bilo ya mike kate na misala domekanaka omona mondele azobanga yo so amoni ke serone esala so amoni koza ngulu abonyatama mais soki amoni ke serone esala mondele azobanga alors biso baprésident na biso siko bino obangaka mondele yango mpona nini po mondele aza moto oyo so olingo osola naye ya des choses okosala na mondele balakisaka ekandana te olakisa ekanda na yo te po mondele so olakisa ekanda na yo ya place ndako obetoko mondele akolinga bomao na oseka na yo akobeto na lipeka minanga mais ntango akoma baleo même chose biso fa dokoma nango oza na liboso ya mondele oseki me na bato no bobeti masolo ya kati ndenge okobongisa mboka ndenge okobeta bona nde tozozonga eza bien te donc bamessage oyo ezalaki surtout mpona bino baprésident dotika kopesa bamindele pouvoir oyo bazalaka nango te dotika kopesa bango bakombo bazalaka nango te donc mboka wana ya mboka na biso ya mboka bamindele te bafrançais te baaméricain te baaméricain bakokaka baarabe te kwana bakokaka bachinois bakoki bango te lo bachinois bakomi commande baaméricain chinois azalaka mpe do ando kufa nzala ntina banona avant 2000 ans chinois azalaki ya leloko te lelo na 2020 chinois azofuka américain asombi banyongo baaméricain tuna nini bautilize motu biso mpe boutilize motu sali na bino nyonso commande so papa bokecho
mbote na bino. Papa Odombo mbote na yo. Bana toi France, bana kin, to benda leso, do tala mboka na biso, do linga mboka na biso.